Bote na balandi nyonso ya tokomi wapi nayebi keno bato ebele basepela koyoka Epenge Fofana awa bomoni teni échanger elobeli mpe échanger bosepelaka mingi ntango nasalaka maboko mibale na misala mouvement. Pourquoi? Okoyeba émission oyo eutaki koleka natunaki keno soki moto asombi lupango to mutuka azalaka na nimero ya plaque ya adresse na ye. Bana mibali oyo batungisaka obuyi Kishasa ekomi moto nyonso aza docteur. Ofanda na barboy outi musala omenaka sikre na yo moto ayeli okisi. Oh faiblesse. Oh boy. Et les seules phrases bato bamonela na Kishasa. Faiblesse sexuelle. Faiblesse sexuelle. Nani azana qualité ya kopesa moto kisi ya faiblesse sexuelle? Nani azana qualité ya kopesa moto kisi ya type poison? Ofanda boy. Moringa. Est-ce que moto tu a dit c'était moringa? Elonga celui que biba tu akala oh tokosi awa roga Brazzaville ati alanga nzembo ayembi mabi te tozongeli bokoko nazwaki vaccin lobi ya yambo botana na ba condition bazopesa bato vaccin na lobi ne siko parce que mokonzi mboka ata la image premier ministre ata la image gouverneur de la ville peut ata la image santé ça n'a prité yo moto lingi alobaka phrase moko bosuki sangai mona mboka Dr Kabe mbote ndeko Epenge mbote Fofana mbote Ballon d'Or mwana asembi bilele zolo les apprécions mbote tokomi wapi mobimba zamba pambo bino merci ndeko député national ndeko désert les apprécions mbote tokutana mokoloko ya les affrontements. Merci de confondre. Docteur Kabila ni motala nga d'abord na mission. Depuis na bandi émission na obouger ka loboko à droite. Na vu vaccin lobi. Image yango wana pe carte na nga yango wana. Pozo mona ba pano no. Mokonzi mboka premier ministre balobi tozwa vaccin. Balobi keno ngapi na kina zwa vaccin. Batezo lobi nyonso batelemi ngai na kina zwa vaccin. Balobi na ngaso lobi pasi mela paracetamol na mibali. Na meli yango. Ta d'abord na ba condition oyo ngai na zwa vaccin, photo yango wana. Carte na nga vaccination yango wana. Ava ba chuba ngai batali station malamu. Batuni nga mituna okoya ka malade ndeki na lobi te. Maladi ne dérange kao na lobi boy. Nde ba chubi ngato. Kama tonga ngo bukepo. Question. Pour aux docteurs, mais il y a beaucoup. C'est le temple du roi Salomon, Zambe à Salongolu, Mokili ya Zambe. Bisoto tien Zambe liboso, bisoto zasima. Zete yangoyo ezo traité ba. Ndeko Penge likolo eza ya Nzambe na se ya mabele eza l'état. Soki l'état lobi oyo osali. Il faut que respecter mais bien pour l'état de travail. Ndengo aussi vaccin, ils ont vraiment ils ont intérêt général, ils ont mabete de konangai. La réaction de konayo akoya pe lisusu, sinanayo. Azupe, donc on peut maison pe lisusu, ils ont pe lisusu yango, mabeza nango. Et là qu'on a koyebisa yo bo bando ko mobiliser ba ndengo zo mobiliser ba za mabete de konangai. Parce que ça pour na ko aider bande konayo za santé papa. Quelque chose à millionnaire, milliardaire, mais ça c'est ça. Il faudrait défendre Mokanayo. Vraiment, vaccin, ils ont aidé Bande Konayo. Il faudrait vraiment que ça soit prudent, et ça santé. Ce qui va surtout aux Yango, c'est le milieu de Bandengo. Eh, quoi ça la boy? Yo, et payé to azorpe vaccin. Le Bingana yo ezan molongo. Et ça intérêt à Congolais, intérêt à Mbokayo, intérêt à maison nayo, intérêt et puis, Bandeko Oyoki Epenge a posé une maison question, te répondre à elle. Mobilisation et zapona ba maladie incurable en général sauf la mort. Mutoku faka mokileza ya Nzambe. Yakana seku sebibe meza message à Lukuta. Yakana seku sebibe message à Lukuta.
net maman wana bomoni wana eza yaki na kometela kasel ko le terrain ma kila nyonso esili na nzoto mama ona moni ba finite liputa o papa bayaki na yo kela kisaka mutazo pe maka miso ezobeta papa na ngai bayaki na yenga na zalaki na grand maison na se ya nzete ndenge na botika esika botika ngai nazaki na se ya nzete nayoki babengi grand maison mutu aza libanda wani nini bandeko na ye baye na ye place batie na mabete oh eza nini boye ndeko na ngai bolongola te mwe ekolongola ye te batiake na nsima oza mpe na ambulance te ndeko na ngai ndeko te ozomérita ka gouverneur apesa ata ça ka ambulance eteli bakomi ndeko na ngai nalobi boye en tant que généraliste professionnel en médecine naturelle biso totiaka nzambe liboso biso toza nsima nazobeta seti na oyo ngai nayebi soki oyebi oza du domaine na ngai te nani kocontredit grand maison te telema na esika na yo ngai natelema na esika na ngai ndeko okotelema na ngai na sasi nini ntango bayelaka obina bakaya boye ozalaka ndenge nini nayokaka elengi kolobaka nzambe azali me nzambe azibikisi ye ndeko wana makila ezosopana kasi likolo terrain matrice nyonso na nzoto balongola atikali polele alobiki na kosala nini nayebisi mama nzambe asa ede yo me témoignage ya wana mama wede nini ememi yo awa epa docteur Kabe ngabela itibekilos twafa hôpital akokite na ye awa atuka na jobida kimia na melika akisa liboso me yango deja kimia hôpital akoki te na ndenge nini bwana kende kuna bayesi ngai ke nazwa kisi babi bakartouche basalelaka eza te yango wana toyaki awa ozwi mpe alobi kokinga oui mama tomoni yo awa kombo nani mpe awa toza wana kombo nanga mama Sandra awa toza wana toza pa docteur Kabe mama Sandra touti kozwa image na yo awa olalaki tomoni yo obanda kokoka te baimage yango oyo bato bazotala me awa tomoni oza kovanda ozotala ozosweka toyebi te masolo eza ndenge nini beta na biso lisolo eza ndenge nini nga nayaki awa na cas ya maladie ya cancer ya utérus baopéra depuis mois de mai année passée mais après opération nazwaka traitement ya chimiothérapie mais ekosala rechute nakomi kosaigner bamakila en tout cas nakomaki vraiment à l'agonie nde ekosala babi toya aipa docteur Kabe nde toyaka premier jour akutananga pale nameli bakisi ya makila nazongi ndako nakisi apesaki ngaka premier jour apesaki nga ntuka badouleur ya libumu nyonso nazalaki nango premier jour ka na kisi moko apesaki nga ya kofandela nalalaki pombi ntina nde mpe nazokontinue kozwa kisi na ye nde lelo nalobi mpe nafandi nabeti lisolo na se mama bato ebele bazondima te bazomona ngo bavantire ndenge otandami na se tala image yango ndenge otandami na se bato bazocomprendre te mais lelo ozoseka boye est ce que eza filme to eza mpenza makambo sulu parce que komona maladi wana ndenge esalaka bato bakondima ata moke te eza filme te nga moko liboso mpe tala ndotala télévision te mbeka tobanda mpe kondima te ntango moso moko balesaka bato mbongo neti nga namoi moto apesi nga mbongo ya solo donc bapesi yo mbongo te eloko te mais bato baondima mpe kaka te po omoni ndenge bolekaka na tv nde bato balekaka na tv bato balobaka docteur Kabe tellement aza na mbongo ebele apesaka bato po baloba eloko te bato bayebi nga oyo bamonaki ngai na nde bamoni nga lelo bakokamona nsi mbongo motu te seke kotandama na se oyo otandami mpene eza ya solo mpena yo nde moto olali wana obanda okoka otambola te to ndenge nini yango tocomprendre obie oyokani nde pongi otandami ka na se nalonga monga fula depuis côté ya mfraki makolo ngulu ti awa ya solo ti awa na taxi baloba taxi banda monga fula kota ya mfraki sikoyo lelo sante eza ndenge nini en tout cas lelo mpe nafandi nazoloba naza kimia en tout cas non na mesa non naloba boye te mbala liboso non nazokosa to na invente témoignage ya motu moko te ya ngai ya solo ya ngai
oyo ezaki lelo na ndimi bazwa nga image peut-être na bato bamonanga mpe na tv nazalaki na batrouble ya bamo ya ventre, nazalaki na problème ya urine, na bandeki kosuba na badifficulté mpo ke nasuba na butu mpo na kolala esengeli na vide vesi na ngai nyonso. Donc ezwi nga mpe nangonga molai au fur et à mesure nazoyoka badouleur na bandeki mpe koperdre bapoids toujours à chaque fois. Esengelaki na nga mpo na kolala, esengelaki nasuba, nazosuba vraiment à compte-goutte. Soki naoki pasi na kati masuba nasimbi libumu nakosimba libumu ata katikati ya ngonga moko kolela na butu badouleur makambo ebele. Alors navandaki na bandeki kolanda télévision, nakendeki na bahôpital na mingi na bamindele na dépense bambongo me nazwi mpenza ebikote douleur ebandeki toujours kocontinue. Ça se fait que na numéro nazwaki nabengi docteur apesi ngai adresse jour ya rendez-vous nayaki te mosala ekangaki ngai naye koya jour oyo kolanda wana boye bayambi ngai na explike problème na ngai baconsulte ngai basaleli ngai bakisi ya avance mpo natake nango na maladi nazalaki koyoka oyo ezalaki bainfection urinaire ebandeki kokokisa ngai. Alors pour le moment comme déjà dans une première étape qui comme déjà soulagé à 50%, déjà. Donc vraiment pour la bande déco bazana ndako awa ezali penza esika ya kotutete. Oui, ndeko mwasi tomoni yo awa komoda ni pe atoza wapi? Komoda Chimène Ituma. Mama Chimène. Awa toza wapi? C'est pas docteur Kabe. Nini ememi yo awa et pas docteur Kabe? Eloko emeninga awa na mumeli na maladi oyo nasali nango 4 ans banda zemi ya mwana nga esuka oyo naza na ye ti lelo nayoka maboko na nga awa moto makolo na nga se ya makolo nyonso tu moto soki ebandi ngai ifo natia makolo na nga na mai so natia makolo na mai ere moko moni olali la moso okolala nzoto na ndetu makolo na mai mais natambolaki bisika nyonso tu nazwaki na nga lobiko te nde nayaki awa ka nde natalaka na tv docteur Kabe nde nayaki ntango naye namelika akisi mbala liboso ya mbala mibale nayoki bien. Lelo tomoni yo awa na centre docteur Kabe awa na Brazzaville na esengo nyonso yebisa biso obandaki kobela nini? Ngai nabeli tension emelinga na AVC, nasali AVC. Oyo nasali AVC bana bamelinga epai ya docteur un neurologue. Tokomi kuna neurologue wana pesinga bakisi bana basombi mekisi wana nazomela ngolo ezolangwisa nga lokola moto ameli masanga. Donc toute la journée kaka na mbeto nakoki kobima te bandeko bayozoya kotala nga na ndako kuna balobi ti o mama kokufa kaka. Mais après nzambe alingi biso atikaka bana na ye te. Mwana na ngai ya suka ya mwasi alandi émission ya docteur Kabe na télévision. Ayo koyebisanga mama maladi na yo wana nga na yoki sango na télévision tokende kuna na potopoto cabinet ya docteur Kabe ya kuna bakosone yo bien nga nasali tembe alobi ate makambo abazali wana nga na lingi te pete azokosa na ye mwana insiste alobi ti lelo fo tokende kuna nga na kokende l'école te nakende kotika yo kuna. Après tozwi taxi toyi awa na potopoto ntango tokomi awa tata o aza na kabine kuna ayambi biso basali nga meme massage te bakati nga banzoloko te bapesi nga kaka tisane oyo naye na tisane yango na ndako na bando omela yango pendant une semaine tisane yango esili na yoki changement makasi na nzoto. Vraiment na mikuwa oyo ezalaki kosala nga pasi ezosala lisusu pasi te na makolo oyo ezalaki kosala nga pasi nyonso elimwe na kaka na minute wana nyonso tu elimwe nazoyoka lisusu badouleur te. Awa toza na commune ya Kinshasa
kombo na ngai eza Niwa Daniel. Oyeli nini papa? Nayaki po mwana na ngai azalaki na kobela makasi ya makolo mokongo, donc azalaki mpe na makila mpe ezosika. Avant boya na mwana no azalaki ndenge nini, état de santé ne ezalaki ndenge nini? Bon, état de santé na ye ezalaki bien te parce que azalaki à chaque fin du mois azobela, alors ezalaki kopesa biso mpasi makasi. Alors raison pour laquelle tokomaki awa po boso na biso. Abanda olela nini? Kongo, makolo, maboko, donc bandenge wana. Siko ntango okomi ne awa epa Dr Kabe, nini omonaki, nini esamelaki? Bon, tozwaki, je pense 3 séances. Tozwaki 3 séances. Ntango ozwi ba séance oyo olobi, mwana siko akomi ndenge nini? Akomi bien. Papa na ya opeza na zana esengo makasi ya liboso. Nkula nzambe atindaki ngai kakawa. Antuka na tondi nzambe na komisi nzambe. Na yebiki na malali onga na ye ya cancer. Nde na zangu bima makila se katani esili na sepeli makasi penza na sepeli. Mama loba nanu zala clair. Uzobela maladi nini ibanda kosala yo ndenge nini liboso? Tango yaki banda kosala ndenge nini? Bon, tango na yaki zala kosala nga moto. Sila nyonso moto moya kolala ezate makila leri nyonso ezobima ngai. Leri nyonso ezobima ngai. Ezokata na te. Siko tango okomi awa epa Dr Kabe, bapesi yo nini ozwi nini? Bapesaki nga kisi papa. Siko tango omeli kisi nini esalemeli na mikolo? Tango nameli kisi papa makila wana eza biso te ekatani. Naye awa epa ya Dr Kabe po nazali malade. Na liboso nabelaki tension nakomi na tension jusqu'à la 26. Nalaki traitement awa jusqu'à ce que c'est au tension na kuma 14. Sikoyo nazali na makolo sana pasi ya mwana na jioni sikupa Dr Kabe pa na ndoka misali sana na yepo na traitement na ye. Traitement na ye bien. Na kopesa baninga mosusu conseil que soki aza na problème ya santé acourir vite na cabinet Dr Kabe parce que ngai moko naza témoignage namoni mobiki awa pendant 2 fois na sucre na tension sikoyo makolo naleli awa epai ya Dr Kabe. Tension na ngai ezalaki depuis 26 ntango na ye sikopa Dr Kabe nazwa kisi na ye 2 fois kaka sikoyo tension na eza 14. Bon sucre était normal, sucre déjà Oui papa, tomoni yo awa nini ememi yo awa? En fait, merci beaucoup pour la question. Na beli maladie moko o ezu ba nebele. Estomac tongi singa, sinusite menacée et puis si voit même ba résultat mususu o ezaki, voit même quand je parle la bouche dégagée. Alors j'ai beaucoup de pensées. Je fais trop de pensées. Na qui même ba place ba sali ba publicité et belé na ba radio, mais résultat c'est négatif. Mais na quoi na pas Dr Kabe, ça n'a pas pris du temps. Dès le premier jour quand il m'a donné le médicament, j'ai trouvé un résultat correct. C'est-à-dire cela n'a pas pris du temps. Pour l'estomac, il m'a donné juste des médicaments liquides. Je l'ai pris pendant 1 semaine et le résultat est satisfaisant. De même pour la sinusite, je prends les médicaments pendant 3 jours seulement. Je venais chaque soir et il me mettait des gouttes au niveau des narines. Aujourd'hui, je suis guéri. Aussi longtemps que si je le savais bien avant, je ne devais pas aller dépenser de l'argent à gauche ou à droite. Moi aussi, j'avais des doutes comme vous. J'avais des doutes, je me disais toujours, ces gens-là, avec leur publicité, ce sont des gens qui sont venus ramasser l'argent chez les Congolais, ce sont des voleurs. Mais je suis venu et je vis, j'ai senti qu'avec le docteur Kabe, il y a vraiment un bon résultat. C'est un bon docteur, vraiment c'est un docteur à féliciter. Vous qui êtes à la maison, vous qui êtes en train de souffrir, je vous conseillerais de venir consulter le docteur Kabe. Il n'est pas cher, il va vous guérir comme il l'a fait chez moi. Je vous conseille, moi, toi mon frère, toi ma soeur qui me suis à la maison, venez chez docteur Kabe, il y a la guérison. Oui, ndeko tomonio awa na papa, nini ememi bino awa? Bon, eloko ememi biso awa, ezalaki santé vraiment dérangeaki papa.
tosali badiagnostic oyo ezalaki approprié mpona dérangement ya santé ya papa batrovaki papa na problème ya prostate na déjà dali 95%. toyaki awa na temple ya roi Salomo ayambi biso dose ya liboso tozwaki déjà eleki bien lelo toye tocontinue dose mais nakoyebisa bandeko oyo baza mosika ndinga ya Kinshasa to na bavile mosusu bapesa roi Salomo confiance po biso baoyo toye totie tembe tomoni ngai mpe na ye na kanal ya moninga na ngai oyo roi Salomo atraitaka cancer ya prostate nde na ye na papa na ngai awa mais traitement eza nango bamillion te roi Salomo azosolola bien boya na baka na bino nyonso akoyamba bino na coup moko ya bien mpe guérison na bino vraiment eza assuré bomoni ngai boyebi ngai naza moto mpe na Kisasa bomoni ngai na bitando ike mais soki na ye awa oyo bakongo balobaka buka mona buka kwikila natiaki tembe pa roi me na ye naoke na résultat ya solo papa sikoyo ntango ye awa epa docteur Kabe nini esalemeli yo po tomoni oza awa tozotuna bakestion tocomprendre nini esalemeli yo ntango komi non effectivement eloko esalemeli ngai docteur Kabe aconsulte ngai atuni ngai naexplike ye asali ngai consultation nanga navanda après quelque temps abengi apesi ngai kistamine vraiment na ozalaka vraiment à tout moment embêté la maladie. À tout moment, il faut que nous se soulager, il faut que nous se soulager, il faut que nous se soulager, il faut que nous se soulager. Vous voyez quand on a un lobby, après c'est un verre ou à qui s'y va. La mélie, vraiment la zikimia. Il y a solo papa. La journée mon kaka. Bon, on ça pour nous donner. Na yé pour nous ça la publicité. Kabe to na yé pour nous na zoko na maladie. Parce que oyebi bandeko ebele bandimaka te ke makambo bapesaka na TV ezaka mambo solo bakanisaka eza mbongo bapesi maloba mpona bato bapesa maloba donc toyebi te mbongo ni docteur Kabe apesi mpona sali nga na maladi bongo nga na oluka lobiko na ngai po docteur Kabe apesi nga mbongo mpona sali bato ebele batiaka te bandimaka na bango te wana basuku bato batiaka te mpona ndenge ozolobaka na journée moko oyeboye donc ebimaka lokwa bacommentaire moko bato baosala commentaire batangoli bisika ebele obino boyebaka bango basango balobaka batelevizio ebele donc batangoli la place ebele nazwi nango solution te solo siko message nini oyo okopesa na batata ebele oyo bazali kolanda yo oyo bazali na même problème bavandi nango batambola bazwa bisika kokende oyo aza na matoyo ayoka oyo aza matoyo ayoka ayoki oyo aza motema kondima ndimi oyo alingi amona ye komona Kabe. Papa Makobo Yumu Joseph. Papa Joseph. Oui. Awa toza wapi? Toza na Kabamba et pas docteur Kabe. Na Kabamba et pas docteur Kabe. Oui. Oui papa Joseph. Nini ememio awa et pas docteur Kabe? Iloko ememanga, ememite ememanga awa pona maladi oyo naza nango. Nazali na maladi mine prostate, hernie, diabète, na hémorroïde. Ebele ya maladi bongo papa, nde mutememaki awa. Yango ememanga. Sikoyo tango komaki awa nini esalemeli po tomoni yo elongi eza esengo eza nini? Ce qui bozomona nga na bali koseka c'est que nzoto na ngai nakomi koyoka yango malamu. Eloko etikali na ngai pasi kaka hernie. Ezalaki munene penza siko ekondi eye muke alors yango esengo nanga po namoni ke maladi nanga ezokende kosila nzambe atima boko na docteur Kabe o nabika papa ebongo siko toyoki otangi maladi ebele ba prostate ba nini tozo comprendre te siko bando yaki nini ezosala emelation nalobi bien ba prostate ba hémorroïde ça va donc eloko tikali nanga kaka hernie ezalaki munene sikoyo ekomi muke papa makambo ozoloba eza solo maladi ebele sangelo na nzoto bongo
makambo ozoloba est-ce que eza solo ozoloba o hémorroïde eza sute o prostate eza sute etikaka hernie wana ezalaki monene ekondi est-ce que eza makambo ya solo to eza maloba bapesi oloba na bato ngai nkolo ya nzoto moto nayaki koluka docteur Kabe mpona maladi na nga maladi na ngai wana nabandaki kotraite yango na epa badocteur bamonaki yango na badocteur ya minganga nasalisi namoni ke ça ne va pas nayoki ndeko nanga moko ayebisi ngai ke kende na kabambare pa docteur Kabe na bokoko koya na yaki naye mpe namoni ke changement ezokota na nsutu nanga etikali kaka hernie mbuma wana ndambu nambo etikali nzambe akosunga mpona namelakisi esila donc nyonso oyo ezalaki nanga baprostate nini nyonso nie bongo diabete sukali na diabete mpe normal kolobebele mbanga pasi te balobi oza kopera okosololaka na bato moto okosa yo te na bakaneti ya boye moto azolanda biso paster Félix Sombo na Angleterre. Merci. Yo ofandi na biro mpo oyebake Fofana aza libanda esengeli mutu tel babenga baya koyebisa yo mpo oyebake no mama Koko mama social aza libanda esengeli maser aannonce mama Koko mpo oyeba ke fisi Londola aza na kabambara azobunga adresse esengeli maser to Fabrice baannonce yo ke fisi Londola aza libanda nalobi boye télévision eza radio te image ya boye ntango bayaka na bango ambulance te ozalaka ndenge ntango bayelaka o bibembe boye po moto azoloba te ndeko nanga makila ezalaki ya kosila ndeko le problème est que ndeko biso totyaka nzambe liboso biso toza nsima mokili ekotikala ya nzambe sekwe na sekwe ana zoyebisa yo bato wana nyonso wana baza bato ya leta eloko nayebisaka bino ndeko na bino nde il faut nde boyeba ndenge ya koloba eza media toko biso tokoloba na biso nde tomesana yo na biso koloba mpona koyebisa bandeko na yo oyo lokola cancer likolo terrain oyo ya matrice ndenge omoni wana basala opération mais maladi ezongi esusu nzambe asali grâce makila ezali lisusu te mama oyo auti na opération c'est ça yo penda ozwi ye na nzete na nyonso oyo osalaka merci mama oyo nakomona penda image ke afandi alobi mais nzambe asali grâce yango soko oyoki maloba na ngai chaque émission merci ndeko Elezer merci ndeko na ngai mutuna otunaka ngai na bandelaka yango même fois otunanga ndeko nani temple du roi Salomon est-ce que oyebi mutu tele est-ce que nayokanaka lisusu te mais bakenda ndeko na ngai na répondraki yo boye lukuta na yo ndeko ozindisa yo ndeko merci ndeko na ngai merci député national merci ndeko na ngai mpona mayele nalingaka yo mpona mayele makasi mpona eloko wana œuvre ne tombera jamais en tant qu'œuvre en esprit ya kodefa te esprit bilamba ya kodefa balataka ndeko na ngai ya kobatama ndeko na ngai ya yo moko c'est ça naza sir selon maloba na ngai oyo azalaki mourante mais nzambe asali grâce abanda soko omoni ye boye makile vraiment balobi boye biso toza na eloko ya kosala te soki batie makila ezobima nango kaka papa nayebisi bango kaka nzambe assurance ino ozalaka nango moto azoloba te azobeta miso mais yo pende ondimi moto awuti na hôpital opération esimbi te nazalaki na foi na kondima yango nde nayebisaka bandeko na nga bozala na kondima kozanga koyeba eza liwa yango nde omoni apocalypse elobi nini pende les peuples périt par manque de la connaissance kozanga koyeba mais soki kendeko na ngai tout type de cancer bosukisa nga cancer du foie cancer du col utérin cancer du sang tumeur cérébrale ya mutu me bosukisa nga cancer des os
cancer de la prostate, tout type de tumeur, cancer du gorge. Alors baka mbongo ndeko apesaka message na Zamba. Azaka na mboka na yote. Apesaka message na lobi boye. Soko za mwana mobali na mboka woyo suki sangai. Nefumwa. Soko za mwana mwasi na mboka woyo suki sangai. Message kendo monde mobimba. To suki sana. Tumeur cérébrale, cancer ya mutu bande kunangai. Boza bisika nini? Temple lobaka makasi azama loba. Cancer ya matrice, cancer du col terrain. Mais bosu ki sanga ya mabele loko te. Ya foi loko ezate. Bana basi bazana pasi wane bele hein. Comment ça libele moko, libele mo basalo. Basu ki sanga yinde kunangai, basu ki sanga koyena ngane. C'est ça, baza invité. Saint Thomas, vous êtes invité chez Temple du Roi Salomon. Pays le rôle à RDC 145 territoires. Mozolo bakemo basu ki sanga. Mokili ya Zambe. Nazeda sa ya nzete. Suki sangai. O suki singai, ngapenda kusuki sayo. Bana mibali na mboka woyo. Boya kozwa numéro plaque na bino ya bana mibali nyonso. Mwana mobali nyonso azanga mobali. Azanga numéro plaque te. Na mboka kisasa. Numéro plaque. Na kufixa ngo sima wana. Lelo to kusoma kama mibali. Ezana bana mibali oyo batambola kaboyo zoma makole pazana buji. Baza ebele eza maladi oyo yebi. Pe bakawa na oyaka na ngwa. Yango ba ebisinga ke epenge Fofana. Tangu oye otuni docteur Kabeke basi to kama lobiko na bango makasi. Mais biso ba mibali, mon bala tambola ka toujours na mama te. Mama aboti mwana, papa akomi kotambola na mama, mama akomi kotambola na mwana. Pona biso ba mibali kote wana babi, adresse ezaka moko, Kabamba, Boka sa face na station. Talika na mi référence eza bakiti. Au côté au moins temple à docteur Kabé. Au côté ça li auto na kobe ngo temple oui. Mais comme on a makambo. Mais là on toujours il sera bien au temple à cas d'électeur. Mais tant que comme à niveau batem sur la barrière, aux amis tu as territoire ni, aux amis tu as province ni. Papa na yo nani. Ne place temple comme à Kabolo. Et ça bien que la Fofana et peine. Et ça bien que la trésor sur nos œuvres. Bape ça aux caméras, ne te dis pas du peuple beau. Ce qu'on a de les à tout na image. Alors bien, liwa abiki sakati. C'est ça. Yo muto ebike ozana hernie. Ozana lingundu na lingala. Bokola papa. Oh la taka ba patalo ebele. Yaka bengangai. Que docteur Kabé a salinga aventure. Depuis pato bandi, côté on a mon à côté la kaya. Bakanga centre na epo n'importe. Jamais va venir sur votre tondelier, bazo finga te. So assurance oyo oganga kakaka. Oganga kakaka. Merci Fofana Epenge, merci pour na maloba na yo. Ndeko tayer soki alembi kotonga pantalon na yo. Tout va villageois. Alobi boye suki sanga. Wana bazo ben hydrocèle, hernie, lingundu. Bota la papa wana. alobi ngane ko tebe mana dénoncer pona bana mi bana do bayango na do bango pona ni au témoignage na do bango te pona ni moto alingi nde a manifester c'est ça ne dit papa o aye na lingu c'est ça maintenant Richard Pani papa oyo ayaki na lingu ba traité awa na Kishasa c'est ça après yemoko a dénoncer mais ça témoignage c'est ça na prostate na diabète na kati yemoko entre temps to pese numéro plaque ya bana mi bana zongi penda nalobi boye soko sakani na ye okozwa accident bosuki sanga nalobi boye bosuki se maison soko za mwana mobali penza suki sangai osuki singai ngape na kosukisa yo message yango na papa wana ayaki na lingundu yango moko te papa na ngai ndeko na ngai vraiment efenge penge tala ilamba pantalon ezalaki tala monene ya pantalon alobi boye à répondre papa ye soki yo osukisi ngai na maladi oyo te nakopesa message mpo na diabete te nakopesa message mpo na nani prostate te soki nyonso esili na kodénonce lisese
Merci, papa Nangai, Zaba Pambolibin. Il faut qu'on ait le Thomas. Le col de moi, Ndekonabino, Fofana et Penge, mais maison à Souki Sakaye. A Koutanaka, na maison à raison à ye. Naibi Sakaye, boy, Ndekona. Ah, oui, le Kozate. Biso Torobaka boye. Mokileza ya Zambe. Moutasali Mokileza ya Zambe. Mais ce qui est ma camboyesa, c'est à moi. Non, mais ça, pas de ma pratique. Enfin, pratique. Science, c'est ça, la technologie. Chaque jour, ils ont évolué. C'est ça. Diabète, ma diabétique, moza bisicanine. Puis psoriasis, l'esclérose en plaques. Mais bon, eza maladie incurable. Ozana ndekonayo, azana l'esclérose en plaques. Suki sanga. Ozana ndekonayo, azana diabète 20 ans, 30 ans, 40 ans, 50 ans. Suki sanga, liboma. Oh, ça place à ma pratique. Biso to tenzambe liboso, biso to zasi. Drépanocytose ou bien anémie SS. Et ça maladie incurable. Calcul rénal, ma bangatal, va rénal. Na va rénal. Mais bon, dans le bien, calcul rénal, bosu kisanga. Oyoki message condimate. Zara lokola Thomas. Thomas azamutu moko ba yebisie Jésus a sekwe. Alobi eza lukuta. Pour la confirmer eza ya solo, il faudrait na kende kotiasi misapi o yangai na kata cicatrice à Jésus. Mais c'est que net kabe. Alobi boye, ngai nazo croire que médecine zamba sali. Médecine naturelle Zamba oyebi yango pe. C'est ça. Il y a des choses différentes. Dès qu'on a na lobi boye. Zamba da sali docteur Kabé. C'est ça. Mais basali nzete na Zamba. Zamba yo oyeba yango. C'est ça, eza prophétie. Eza ne pendant ngobate. Ngai na yebi ko lo rafene ko na nzete ndeko na ngai. Na yebi ko bakisi nyos na nzete. Oyo ko tangisa ngai yango lelo. Nalobi bana ya autiste ba autisme. Bana lokola ba zengi, mais bobenga biso. Bazalaka bongo suki sanga soko za mwana mobalo za mwana za autiste. Merci mwana mwasi oyo tete na Canada, mais zo pe sur mbot na Ottawa. La capitale ya Canada. Ba ebi pe na Ottawa. Mais zo eza international ndeko. Eza bitumba. Za mutu abanzete kana ba. Eza temple eza international. Combien de témoignages? Merci de Kwelezer. Tant que tu vas faire l'émission, en direct, tes attaques et boy. Il y a un avis ça boy papa. Ce qui est yoki muto alobi ma befona docteur Kabé. Il ba que a escroquer docteur Kabé. Landanga bien ndeko oyangai. Lobak yo soko yoki muto alobi mabe ou bien lobak alingi maison te. Mais soko alingi maison te ngana ko sambela nzamba pambu de bino. Parce que ngana nzamba sa tomboli ngobinga nzobisa. Papa na ngai tika ndeko na ngai. Le problème est que okopesa mutu parce que ngai net bagisi ngana za nango. Naza sûr soki na pression économique oza guéri. Mais okopesa mutu oyoki moi bien lelo. Alors akimake. Dès un jour malade yako songa. Ayoki essuyer azoki. Siko yako lete. Est-ce que ba tu bon est-ce que moyen maîtriser ta kiri. Papa na ngai. Net ba tu bon ngana lobaka nzamba pambo na bango bakele kotambusa sango ya biya malamu. Jésus a sécusi bato. Aseli bato malamu atiki Biblia yango ipona bato. Na badana bazongele sima. Kaka bato. Siko kusani. Lokola baza bato. Kaka banzoto na bino wana. Maladie na nzoto ya mutu eza péché. Quelque chose anani. Docteur Kabé, oza ko assurer bato tuye balandi ato kobi wapi. Nazo bande. Ya oyebi pena nzete makasi. Ndeko na lobi boye. En tant que généraliste professionnel en médecine naturelle, bato ba yebi ba nzete za biso. Yango nde na dénoncer jour moko, soki obomoni témoignage te na médecine na ngai, ou bien médecine na bakoko na bino, eza lukuta. Bato ba yebi ba secret ya tradition eza biso. Soki omoni ke eza ya bongo te, mais les cas contredit grand maison. To soki sana ngai na yo, batia biso na pratique. On traite peu batunga pe na zela pe sur place on va pratique ndenge zo sala mande ko ngai. Osila to changer. Muto ko se otende ko ngai. Yoka question na ngai. C'est tout na. Osila to o changer.
Tant que vous avez ça de mission à mon amboka Eliezer, vous savez que Epenge Fofana garder du temps. Là, nous avons toujours le monde dans la même église. Vous voyez, quand on mboko, bato bakabaka papa bonheur. Celui qui est en campagne d'élection, on va monter au kababa polo. Zambe danguya. Ah Zambe. Mais ngai na mona yo, oye pena to komi wapi boye, o lancé traitement au félé. Que une semaine on a traité ka diabète. Pe bato baye a pe babika. Merci. Au lobby que 2 semaines prostate qui concerne prostate, hernie discale. Hernie. Pour ça la juste point. Adresse au changate na makambo. Nanu na changer te coûte comme triple force. Et mati mabe comme on a zete oyo eza ko lobaka mati. Oyo ko makambo ya Biblia. Deko Epenge Fofana toko dénoncer le message après. Vraiment qu'on ça jour toko dénoncer le message. Mais pour na mikolo yo tozana posa pour la mobilisation. Toyebisa bato boye maladie oyo bino bomoni eza yango te oyo ke ezo sila te traitement ekomi vraiment nalobi traitement nalobi ezo comprendre traitement en vie ntina liwa na yo komelakisi chaque jour koza bamaladie eza na ndenge na lolenge naza ndoki ndeko na ngai eza pratique omoni pratique eza nini ndeko na ngai pratique cela veut dire eloko mutu azosala aza nango sur c'est ça théorie eza nini eza ke mutu aza na qu'est-ce que c'est est-ce que Fofana okoyoka bien mais wana na kolinga na kipaka biloko wana te théorie pardon o eza pratique yango ndo balobi traduit pratique c'est ça pratique ozo sale loko net ndeko na bino moko yake ya jour wana tala mbanga carré dentaire hôtel tala batu fini ebi o kanini oyo ebi kan yo yakana zwana na loko batie boyel misana batu fini sur place net problème ya bongo est-ce que ngana ko mona ko loko yango bazobenga ondoki bato bamona ka makambo ndenge wana babikolata na o baze moza kindoki pena eza kindoki te pona kosimba nzoto ya moto ezali panango bate papa assurance wana ozwango assurance obelelaka boya ne bebe te me boya na maladi assurance wana eza koloba ke naza sire na nzambe oyo asali banzete na bandeko oyo bazomela bakisi wana bazose retrouver assurance na ngai eza guérison assurance na ngai ntango nazomona bato bazomela bakisi bazobika selon diagnostic biso niveau na biso eza likolo maladie ngai natangelaka bino nayebisa yo nete hémophile nete l'esclérose hémophile eza koza mutu moko akoki kokoya boye kama pote eza moke libanda me na kati ya hémorragie makila ezo ebima eza maladie ndeko na ngai hémophile hémorragie interne maladie eza omoni makila ezopanza mpe ezobima ebelebele c'est ça po motu wana ye kokufa na buzoto mais il faut kokutana na biso et puis l'esclérose en plaque problème neurologique banere ezokufa lokola motu ezokufa lokola kizenge mais aza na tension te mais aza na AVC ou bien paralysie azoloba pe te tala monene sarcoïdose puis psoriasis moto moni zoto ezotumbama lokola bapota bazotumba nzoto na ye me bato ya bongo boza wapi me bosukisanga bosukisa maison amesani kodoba me nabi boye ndeko nyonso to nete makambo etali ya bafaiblesse wana eza babiloko moko ya mike mike yango nde nalobi boye oye nalobelanga natambo naloba kombo ya bafaiblesse yango nazwi kombo napesa bino mibali nyonso oza na posa ya numéro plaque na yo ale nabambi yongo nango na nsima baya na adresse nsima na yo ya chemise wana nabambi yango yaka na adresse ya maison bana basi tokopesa bango numéro plaque na bango eza 24 heures baluka ye toza na kabambar 59 croisement bokasa kabambar toza na kabambar numéro 59 na commune de Kinshasa et puis référence eza na station totale soki oye
okuta station eza kuna biso toza na ngambo en diagonale de la station totale oye okuta na grande maison na Brazzaville place ya siège ya maison Bagdad en tant que maison internationale numéro 92 photo référence pont hollandaise entre avenue de France à côté de Maduku Tsekele tango koya okuta na grande maison en tant que numéro 1 monde to dénoncer message pour na bato bazokufa na ignorance badétecter que aux an insuffisance rénale benga maison maladie ya ndeke santé liboma c'est ça mema ye koya na ebembe te neti mama wana nzambe asali grâce neti mwana mwasi wana andimike na kodénoncer mpe lisusu totraite kise ovarienne et puis na miyoma kenda nalobi akei asese examen eloko eza nango mpe te soki maloba ezaka eza ya solo ndenge maison alobi ke eza ya solo nani akoye kotelemela maison mpo ngai nakoloba boti suka ti 2300 esika maison akosuka bapeti baza nsima wana eza vraiment nalobi boye eza bitumba tobona nini papa elokola eza santé ndeko na yo soki abukani ndenge ndeko na bino Fofana alobi epenge zwa ndeko soki abukani ye kosukisa ngai ndeko na ngai okuta na maison zwa ndeko ya liboma yaka na yo omona bapratique ndenge ezosengela ndeko na ngai zwa ndeko ya ss prostate azosoba te yaka omona na makambo zwa ndeko ya nani ya insuffisance rénale ya drépanocytose cardiaque cancer tout tuberculose nyonso mai ezotanga na bafumo mais bosukisa maison tuber yango nde tobetaka sete tout type de tuber eloko eza nango te mpo na nini tolobaka bongo yaka avant oza ebembe te tala libomo ozolia lisusu te tosala nini kaka nzambe ye moko topesaka biso nzambe ye moko parce que mokili ekotikala ya nzambe sekwe na sekwe yaka na sekwe sebe kozala message moko ya lokuta quel que soit prophète quel que soit nani nalobi boye santé soki ke bakeli oyo oza na santé ke nzambe asali grâce nzete ezali ngai nazokroire ke nzambe azali mutu moko aderute yo ete banzete aza ndoki asambelaka te estce yo oza pasteur oza mosali ya nzambe estce yo okela nzete yo okoye kotelemela nzambe na sansi nini yo eza kindoki ce n'est pas normal eza kolobaki moto anasambelaka te ngai nazobenga en tant que frère naza frère yo moto otelemela ngai te naza bien formé na église oyo témoin de Jéhovah bien formé na témoin de Jéhovah bato bayebi ke nzambe azali za témoin de Jéhovah c'est ça nalobi boye bato ya témoin de Jéhovah bazosambela ngai nayebisi yo bato ya témoin de Jéhovah bazosambela bayebi ke nzambe azali atiki nalobi boye est-ce que omoni banzete est-ce que nani akutaki est-ce que ngai ntango bakobota maison babotaki docteur Kabe est-ce que nakutaki babiloko nyonso tu na mokili banzete bamai tu est-ce que yo oza nani otelemela nzambe na biloko akela na mokili mais oza ndoki oza normal te osambelaka mpe te soki oyebi koteya bato bien te ou bien oyebi eloko moko te yebisa bato botika makambo ya mabe mais kokotela makambo eteli banzete nete place nga na vandi pa nakutana na bamakambo ebele oyo bayaka mpenza ke te zela na biso tokende kosala boye yokende kosala te nabide oyo eza lokuta ngai nakolanda bino te ngai nazosala makambo na ngai c'est ça ngai nayebisi ndeko na bino moko omoni jamba oyo bato ozomela jamba oyo eza kisi ngai nazoyebisa yo yango bana balona bangi na bokanga lonzo nalobi boye papa jamba wana ata baloni yango na bokanga lonzo eza matiti eza kisi apa komela yango milinga eza kisi ngai nayebisi yo boye kaka ndenge eza wana otumbi yango mafuta wana opakoli mutu aza na thyroïde opakoli ye mpenza place maladi eza se retrouve neti basango oyo eza mai ya nani mai ya nani ya nani masanga eza mai ya nani ya nini ya masango na baloso eske mutu anaka nani akela loso ekomi makambo ya mabe comment pas c'est pour cela tolobi boye
otelema na nzela na yo maison atelema na nzela na yo parce que nga nakoyebi so boye neti belle sœur na nga nakutaka jour moko azobela makasi nazwaka bumu na nga mpasi boye nakufa lelo nzambe na bia omele opana na meli na nga bakisa na nga eloko te nazoseka nazwi kaka masanga oyo ya makasi wana zwa nanu oyo again tikelokolo wana eske nzambe oyebi eske eza nini barafine mai ya masango oliaka fufu masango wana oliaka wana eza peshe te ali mai ya masango bino sakisaka ngai babimisi mai wana c'est ça topesi ye mai wana ndeko na ngai mezo asamesana mwaloba parceke azalaka taloku te akodenose message na makambo ya yebi ataloka aza moto moko bakozalaka badeno bapesi ekende oloba ana aza ataloku te ndeko na ngai topesi ye masanga nani agende wana ndeko libunga bu pia eske place wana nani azosambela ngai to ye mutuni yango wana merci ndeko na ngai biso tokomobilize maladi esilaka te kaka maladi moko wana marton oyo toyaki na yango fimbushikote eza kaka banzete moko wana eza koloba boye tosali barecherche eleki oyo tozwaki liboso na réponse ya bino yango net oyo mbato de moïse eza koloba boye kisi oyo ezalaki fimbushikote totie fimbushikote na kati marton de secours na kati eza koloba il faut koningisa nzoto obima numéro 1 omoni bato babetaka zango mais numéro 1 abimaka. Merci. Ezalaki o abino epenge Fofana comme d'habitude. Esalaka esengo tango bomona ngai yango na pesi mbote na fils londola na France. Mama Coco, mama social o anga mama. Merci na trésor Zolozolo. Tu peux continuer moussa na biso pour yango nde toyela. Merci.